Marc chapitre 5. Marc chapitre 5, na bandi na verset 25. Pe nazo kita na C. Marc 5, na bandi na verset 25. Nzokande ezalaki na mwasi moko oyo azalaki kotanga makila mbula zomi na mibale. Amonaki pasi mingi na maboko ya baminganga ndenge na ndenge. Abebisaki mbongo nyonso oyo azalaki na yango. Kasi azwaki ata lobiko ata mokolo moko te. Nzokande kutu sante na ye ezalaki kaka kobebisama. 27. Ntango ayoki sango na Yesu. 27. Lelo toza na esika wana. Ntango ayoki sango na Yesu, aye na kati na foule na nsima mpe asimbi elamba na Yesu. Po ete azalaki komiloba soki kaka nakoki kosimba ta songe elamba na ye nakobika. Na mbala moko makila ekatani, ayoki nzoto na ye malamu mpe abiki na maladi na ye. Yesu aye koyeba ete, Yesu ayebi ete nguya moko ebimi kati na ngai. Boye abaluki atali etuluku na bato pe atuni bango, nani asimbi elamba na ngai? Nani asimbi elamba na ngai? Bayeko na ye balobi na ye, ozokomona te bato baza kotuta yo, baza kotuta yo. Bongo yo oza kotuna ete nani asimbi elamba na yo? Azali kotala pembeni na ye po atala oyo asimbaki elamba na ye. Mwasi oyo azalaki na kobanga, azala kolenga, ayebaki ete makambo elekaki kati na ye. Bayuda bakokondane ye, amibwaki na se na makolo na Yesu, pe alobi na ye solo nyonso. Yesu alobi na ye, mwana na ngai ya mwasi, kondima na yo ebikisi yo. Amen. Kene na kimia pe bika na maladi na yo. Kali nzambe, okozala nzambe tango nyonso, pambola lisusu tongo ya lelo, bulisa yango, ngana yebi koloba te nkolo. Tika mwana moto akita. Na bunga. Me yo sala kati na ngai. Kolo loba na peuple na yo. Yo lobi ete ngai moko na koteya bino. Teya bango à travers mongongo na ngai. Na komo na Kristo Yesu. Amen. Amen. Mama na likambo oyo tozali kodevelope mikolo oyo. Tozali kolobela likambo moko ya monene awa. Likambo moko ya monene awa oyo tozali kolobela ezali pouvoir to bokonzi oyo tozali na yango na kombo na Yesu Masiya. Bandeko tango ndimeli Yesu ozala bokonzi. Amen. Ozala bokonzi likolo ya maladi. Amen. Ozala bokonzi likolo ya bobola. Amen. Tango yo ndimeli Yesu ozala bokonzi likolo ya milimo mabe. Amen. Kozala mwana nzambe eza eloko mosusu te. Kozala mwana nzambe eza bokonzi. Amen. Eza bokonzi. Boye lelo ne sika oyo nalingi nalobela kaka tango ayoki sango na Yesu. Tango ayoki sango na Yesu. Nani ayoki sango na Yesu? Mwana mwasi oyo ayoki sango na Yesu. Ayoki sango na Yesu. Yesu azalaki wapi? Awuti na territoire ya Gadarenien. Na territoire ya Gadarenien esika awuti kobikisa moto ya zaki na ebele ya milimu mabe oyo babengi ba légion na français ba lengio milimo 6600 na mutu moko. Awuti kobikisa ye mutu wana biki.
bato bakamwe bakuti pembeni na Yesu tato oyo azali kotambola bolumbu amizokisaka alalaka na cimetière bakuti ye pembeni na Yesu afandi pembeni na Yesu alati kitoko pe azongi normal azongi moto tango Yesu asilisi kuna akatisi na ngambo oyo mosusu ya ebale bandeko soko ye na Yesu soko moni Yesu asali na moto oyo kobanga te epai na yo pe akosala amen soko moni asalaki epai ya voisin na yo epai na yo pe akokoma amen kolula mutu te na lobi kokota na tour ya moto te asalaka na ngonga na tango na ye Yesu asalaka na ngonga soka asali na makala na bumbu pe akokoma soka asali na bumbu na kaluka pe bazela ye akoya kaka na moni ozozela ye na ndako na yo eza tour na yo lelo wana eza tour na yo boye Yesu akomi na ngambo avant akita na bwatu na bayekoli na ye akuti etuluku na bato mutu na problème na ye bamosusu bayebaki ke Yesu akoya lelo balalaki wana mpona kozela ye mwana nzambe yokaka malamu Yesu balukaka ye ndenge yo oza kotelema wana koluka Yesu okomona ye kozalaka te oza na problème ovandi na yo mivandisi te luka nzambe na vi na yo balobi etuluku na bato moto na problème na ye me bato wana nyonso ne etuluku ya baproblème wana bayebaki ete Yesu aza na etuluku ya basolution biso toza na etuluku ya baproblème me Yesu aza na basolution na baproblème oyo biso toye nango awa nalingi nakoba na tongo na lelo oyo ayebi ete Yesu aza na solution na likambo na ye alobi amen ndenge ozoloba amen wana zwa solution na likambo ya mwana wana ndenge ozoloba amen wana zwa solution na likambo wana soko oye na Yesu ata balobi mokili mobimba na baproblème Yesu aza na basolution na yango alobi na bato ete boya epai na ngai bino bato botondi na mikumba boya epai na ngai président Tshisekedi mokolo moko tako se permettre aloba na bato ete boya epai na ngai président Trump ya États-Unis na Macron oya France bakoloba mokolo moko te boya epai na ngai mokolo président Tshisekedi akomeka ete boya epai na ngai bato bamateli ye na mongaliema kaluka mobibo batoni na mongaliema mutu na problème na ye bato akisasa oko résoudre problème ya nani okobanda epai ya nani okosuka epai ya nani me nalingi nayebisa yo na ntongo na lelo zala na esengo moto toyeli awa aza na basolution nalobi aza na basolution aza kutu na basolution oyo ezoluka baproblème namoni problème na yo lelo ekozwa solution ayoka ameni ya kodefa mpezanga ameni ya nalobi problème na yo lelo ekozwa solution po Yesu aza na solution na problème nyonso oyo bato baye kozela ye na libongo bayebaki ete toza na baproblème me tata wana aza na basolution ya baproblème na biso na kati ya bato bayaki kozela ye na libongo ezali na kapita ya synagogue mokonzi ya ndako na nzambe oyo akengelaka ndako na nzambe tokobenga ye pasteur de district tokobenga ye représentant légal to nani na kati na lingomba me na nayebisa yo ke ata ndenge naza pasteur boye nazangi problème te nazangi problème te tata wana azalaki na problème na ye nini mwana kaka moko aza na bana mibale misato te azalaka na mwana moko ya mwasi mwana wana ya mwasi azalaki environ na 12 ans bongo atiki ye na koma mokufi atali mwana wana boye amoni petake oyo ata na kelo baminganga
eloko ndongo te oyo eza kaya Yesu oyo ezosenga Yesu nalingi nafongola makanisi na yo na ntongo na yo nayebisa yo ke problème na yo ezosenga Yesu problème na nga wana ezosenga Yesu bamosusu wana bakokoka yango te bakoka te mokonzi oyo ya synagogue asosolaki ke oyo ata toke nango na cinquantenaire tokolekisa ntango ya pamba ata toke nango epai ya bachinois na njili tokolekisa ntango ya pamba ata nakende hôpital ya mama yemu nakolekisa ntango ya pamba est-ce que bato baye na Yesu na baproblème na bango bazali awa est-ce que moto aye koluka Yesu na ntongo alelo azali awa alobi na yo kozonga ndenge wana te Yesu akomemela mutu moko azali ya mokumba wana lelo kozonga na mapeka na yo pepele oyo alimi yango na yoki milolo wana Yesu azali na basolution ntango Yesu akiti kaka soko ye epai na Yesu zalaka le plus rapide ntango ye koluka Yesu zalaka le plus rapide ntango Yesu akiti kaka na bwato le premier bato baproblème ebele mais moto ya liboso ake komibwaka na makolo na Yesu kombo na ye Jairus mokonzi ya synagogue chef de district représentant les gars amibwaki na se na makolo na Yesu maman bien-aimé dans le Seigneur zwaka temps na vie na yo ya komibwaka na se na makolo na Yesu zwaka temps ya komibwaka na se na makolo na Yesu omibwaka na se na makolo na Yesu amibwaki na se na makolo na Yesu aza kobondela ye papa pardon naza na bana mibale misatu te naza na bango misatu te naza na bango mibale te azalaka kaka ye moko me na minute oyo nalobi ete natiki ye na koma mpe natiki ye na koma me bato ya quartier bazobeta bato kosepela bazosepela mwana wana asala nini akufa oyo asepelaka na esengo na yo akoregrete makambo nzambe akosala na vi na yo oyo asepelaka na esengo na yo akoregrete nalobi akoregrete makambo nzambe akosala yo na vi na yo nalobi ete ekosala ete akoma mal à l'aise akochange quartier akimi ateki lupango ake libela aoyo alobi ameni nzambe na nga asalela ye ndenge ozoloba ameni wana nzambe abandi kosala deja wana Yesu alobi na Jairus telema ali tokende na ndako na yo tokende inde Jairus na Yesu bango wana baza kokende Yesu azokende wapi na ndako ya Jairus na ndenge na Yesu oyo epai ya Yesu atozalaka na esika wana balobi nzela ekomaka te akokoma namona mbala mingi bapasteur baponaka ndako ya kovisite bapasteur mingi baponaka ndako ya kovisite kuna nde nazalaki pasteur na eglise na biso moko ya mishoni bongo ntango nalobini aza kovisite nake kovisite mama moko mama wana ya mobange aza na kiti ya kopesa yo mpo fanda te ye moko avandi na ebonga ntango amoni ngai afongoli maboko ayambi ngai yambi papa bayebisenga paster asika ye eza nde yo mwana na ngai ayambi ngai atelemi akende kosenga kiti asenga kiti mpo ayambi mosali na nzambe motu monene avandisa ngai nayebisi ye mama ngai naza mowumbu ya nzambe tika komona mpasi ntango ya tokende koluka kiti ngai nabengi ebonga wana nasali navandi halleluya Yesu alobi na Jairus tokende na ndako na yo oyo azondima lelo azoyamba Yesu na ndako na ye alobi amen me
nzela tango bazokende inde ezalaki na mwana mwasi moko mama wana amona pasi atangaka makila soki lelo bakobenga yango cancer ezali sanza ya bamama te me ye atangaka makila mikolo esali 12 ans nayebi te moto atangaka makila mikolo nyonso me aza kaka na bomo akufaka te ndeko soki omoni pasi na yo eleki me oza kopema na bomoi loba yesu aza na programme moko ali kosala wana soki omoni pasi elekeli yo bandeko me yesu agarde yo toujours na kati na bomoi aza na programme oyo asali na likambo na yo wana nayebisi yo na programme ya lobiko yo oza na kati na programme ya bato bakozwa mosala yesu atie yo na kati komona ntango oyo yo lekisi na pasi te kotalaka nombre ya banete eloko ya motuya oza na bomo oyo aza na bomoi alobi amen ya bien tant que tu vis ntango nani oza na bomoi komilongola na programme ya nzambe te na ntongo na lelo ndenge tolamuki boye nayebi programme ya nzambe na vi na yo te peut-être eza programme oyo ekokabusa quartier oyo mobimba tika programme ya nzambe ya vendredi ya lelo ekamwisa bato bakumisa nzambe à travers makambo nzambe akosala na vi na yo mwasi wana 12 ans atangaka nde makila hémorragie to nini cancer de matrice cancer de l'utérus cancer ya nini me mokolo wana mwasi wana bible elobi asilisa mbongo epai ya balinganga nyonso ayokaka sango monganga te soki bayebisi ye na lalu kuna eza na monganga moko abimi sika babeteli ye toni mbala moko atelemi ata aza na mbongo te soki aza na elamba na ye aselemi azwi yango akei ateka te elamba abika soki ayoki sango alobi kuna na mpasa kuna na njini na kota ya aéroport kende mpenza kuna lokola ozokende kota mangengenge docteur moko abimi kuna azosalisa babeteli ye tolo tala docteur wana aza somo ndenge bana bisisa balobaka atali naza su na eloko moko te bon natikali kaka na biloko ya ateki ayoki sango bayebisi eke na kisanto kuna docteur moko abimi kuna somo docteur wana bato bazobika bato bakendeki babiki atali lobi natekaki elamba sikoyo natekali eloko moko te natekali kaka na mwa chaîne ya panga alongoli ateki mbanga afuti tike na kisanto akei akendeki maladi azongi mpe malala nayebisi moto moko azali awa ndenge oyelaki ndenge ozonga te soko oyaki maladi kozonga na guérison mbi alobi nayaki na mawa nazongi na desere soko oke epai na yesu kozonga ndenge yo okendeki te mwasi wana ayokaki sango baminganga ndenge na ndenge nakendeki ndenge akendelaki ndenge mpe azonga kutu bible elobi situation na ye ebandi kokoma yebaka moto abeli 12 ans donc otali ye boye abandi kokota awa nyonso mais soko ye na yesu chaque mokolo asalaka ndenge toyaki awa okomona malembe ozako bato babandi kopesa témoignage bali mama oyo azalaka boye ozomona makambo yesu aza kosala ndenge azalaki kokende abebisi mbongo nyonso asilisi mbongo nyonso atikandi eloko moko te peut-être esika afandaki azosenga na ye kake soki mokolo ekoki nakufa na ngai mais sika avandaki nayebi te
nani aye kopesa ye sango ya Yesu. Alléluia. Est-ce que sango ya Yesu bo bayoki yango awa bazate bato bayoki sango ya Yesu bazali awa ndeko moko aye ayebisi eke mama kolemba te kozala découragé te eza na tata moko abimi munganga na babinganga ye apesaka tonga mbala mibale te mbala moko sepili obiki sango na Yesu, sango na Yesu. Alibina ya telemi kutuka ni lite ya Lazare yo kuto problème na yeza muke mutu akufaki 4 jours apoli na kangi pe mutu abimi bakusuna nzoto bazate mama na lite tata wana za habi ya solo mutu akufaki yo na dokufi yo kutozana na bongo atozo tanga makila esali 12 ans même mutu akufi na tongo la yo na yo pesa bino sango famille na ngate sango na ngate iloko nyeza wana na yo bino sango malamu na Yesu masiya ba pesi sango na Yesu ba beteli Yesu dodo. Mama uzozela mi po betela Yesu tolo na quartier oyo. Ebele bato na bumbu abayebi na bango Yesu te. Bazozela kaka biso ba Kristo to telema to betela Yesu tolo. To yebisa bango Yesu bango ye nani asalaka nini na bomo ya mutu. Mama na tali papa na bega. Alibina Yesu bango wana bino bozolo. Na minito ngala zalia. Na tata na loko moko te baminga na nyoso na kenda na pesaka na teki oyo na pesi na ngoni chene na pesi mais na minute oyo munga ngango bino ko bi Yesu na ko kende ndenge ba yebisi ye munga ngawana azako pesa traitement yo fele asenga ke loko moko te fishi ya ofele bakisi ya ofele soko ko hôpital mbetu ya ofele mukolozo bima akamati kutu mbongo asali ni apese oya lobe amene salameli amen ya ofele lobiko ya ofele lobana muninga na pemena ya ofele yo fele munga wana apona ka mutu te atala ka mutu nelongi te batu nyonso ya ye na tongo lelo na yiko yebisaka ata oza ofele okufila tata okufila mama na kisasa ozalaka yo moko oza na ndeko te mais Yesu aza ya yo nalobi oza na Yesu aleki kutu tata na bino wana akufa na mama na bino wana longona loboko na litabu mama na lobi minito na tata mutu te na peme abitala akeleki na piscine ya Bethsaida ezalaki na tata moko azalaki kuna 38 ans ya malade bandeko nyonso bakima ye basonga kaka ntango akutani na ye tata wana akamata mbeto asi abiki bapesi ye sango na Yesu batalisi ye bokonzi na Yesu bokonzi na Yesu pouvoir oyo Yesu aza na balobi Yesu wana aza na ngambo kuna na Gadarenien abikisi mutu mo bazaka okanga na basinga na ba barre de fer, barre de 8, barre de 12 alobaka maloba mibale te liloba kaka moko ayoki sango na Yesu mama soko ya eloko kobikiso sango moyeka te sango na Yesu il faut yeba Yesu asalaka eza na bato baza kotekita mama kitini po ayebi Yesu molamu te yango na omikomisi mopakano na mwa problème moko ya moke mama oyo ayoki sango na Yesu bayebisi eke te ozali suna eloko akoteka te nyonso so oteka mpo na sante na yo mais ye azosenga moto eloko moko te
lobiko ya ofele kaka kondima na yo ondimi osali nini obiki oya ndimi ete aza locataire akosoma lopango asoba mama oyo ondima na tongo lelo abepesamela yo ata maladi yango bapesi yango bakombo ndenge na ndenge nalobi na kombo na Yesu ayoki sango na Yesu Congo tosepela tozwi président ya mokristo président Tshisekedi frère en Christ alobi mpo na corona bosambela loba ameli ya bien wana bosambela tokosala nyonso bato mayele basala balingi kosala baminganga balingi basala mais solution eza epai na nzambe solution eza epai na Yesu bino bakristo bosambela ayoki sango na Yesu ayoki sango ya bolingo na Yesu masiya mama ayoki sango ya bolingo na Yesu masiya ayoki sango ya mawa na Yesu bayebisi eke munganga na baminganga Yesu masiya aza diferent na baminganga nyonso oyo utu kobebisila oyebi na baminga eza na baminganga mosusu bazosala commerce na nzoto ya moto ayebi ke maladi na yo eza nango boye nazwi kaka bavitamine aza kotuntulaka yoka bafiche yoka bambongo nga nayeki koyeba munganga moko soki alobi na yo kende kosalisa examen na place oyo soki apesi yo bon wana ntango yo okende opesi bon wana kuna oyo esika okende kosalisa examen wana ntango ya koleka kuna bazwi pourcentage na ye bapesi baminganga bazanga mawa mosusu Sophie azobela atinaka tina libaya abi mwana oyo nazomona abotamaki motema evimba nakepe na bon docteur alongoli mwana elamba apakoli ye mafuta atie ye bapareil docteur asiliki atulinga papa ofuti combien nayebisi $280 abi non ce n'est pas bien osalaka mosali naza paster abi boye te nana yebisi docteur wana ke mwana oyo aza na makambo ya motere poni bakosalisa baperte ya akoma mwa mokanda akoti na nzela nazonga na hôpital na pesi docteur wana oyo olobi na docteur wana makambo nini agangeli ye na kati ya mokanda baminganga bazanga mawa kende na morgue mikolo oyo omona yo moto okufeli me bazoluka mbongo na motu na yo kende na mama ye moyo omona bato bazanga mawa fiche oyo osalisaki na libanda kuna ntango bazwaki yo soki na salle d'urgence ntango osilisi balobi na yo no mpo na ka na yo ifo okota hôpital awa na mama yemo ntango ozokokota oyo kuna bakati yango okoti awa obandeli makambo natuna docteur mona be papa mais eza meme hôpital no abi te bakokuna eloko mosusu lokolo oyawa na pavillon nanga bandela fishi mosusu natali mwana yango azali kobenga tokendele wapi tokimela na tongo na lelo ya kolakisa yo munganga oyo atetaka ofele kolo ya mawa asengaka bongo te lobiko ya ofele oyo amimi yango azwi yango na komona yo yesu munganga ya ofele mama oyo alobi biloko nyonso na sina teki nazali awa na bilamba naza nango te nakopesa eloko nini munganga bayebisi ye azosalisa ofele nalingaka yesu ndeko na bolingo yesu ndeko na bolingo biso na biso toyembaka nzembo wana yesu ndeko na bolingo bakatolike mpe babzuya
C'est moi qui soki bolingo na nga muyeka esungi yo te me bolingo na tato tovandeli awa ekosilisa problème na yo mpo likolo ya bolingo wana amata na gologota mpo na yo nayoka mene eske bato yesu akufela na gologota bazali awa bolingo wana enyekaki mingi atali mwana suzana alobi nalingaka yo telema mingi yo moto osali mabe akokanga yo te akanga yo na place na ndanda bolingo na ye eteki ya tata na yo na mama na yo nga na kosala ngo te na glodi esika olukaki makambo na yo kende na yo soki makala kokota yo moko nga te ozali awa ozali awa ayoki sango ya bolingo ya yesu masiya nalingi oyo azondima na ntongo ya lelo ke mpo na ye yesu alingaka ye nayoka mene ya bia ndenge olobi amene wana obika bolingo na yesu masiya obika mawa na yesu masiya bolingo na yesu kristo mama oyo ayoki sango ya bolingo na yesu masiya oyo atonda bolingo bayebisi ete docteur wana eza différent na badocteur nyonso. Jean 3:16 elobi po ete yawe alingaki bato ya mokili mingi apesaki mwana ye kaka moko moto nyonso ya kondima ye quiconque croit en lui quiconque moto nyonso bolingo na yesu eponaka bilongi te lelo tina baeglise bazopona bilongi nazalaki na tata moko l'église moko natanga kombo te ye mombala nga mombala mais soki ebeme mombala akufi akoya kolamusa yo na 2 heures mpona kopesa osango mombala mais soki mutu mosusu omona te omona ye te yesu lelo tina église bakomi koponapona ozangi mutu mpe bazopona bato mais toye epai ya tata oyo alobi quiconque mutu nyonso oyo andimi eske bato bandimi bazali awa ondimi ozwi yango ondimi ozwi lobiko mama wana andimaka te asali nini andimi alobi ngai lokwa nazotanga makila boye mwasi oyo azotanga makila na israel akolambela mobali biloko te akofanda na kiti te kiti oyo ye afandi ekomi lisuma ekomi masumu ekomi malédiction moto akofanda kuna aza te akoki kopesa moto mbote boye te na maboko alobi bongo sikoyo ngai nakosala nini andimeli nguya na yesu masiya andimi ke yesu aza mokonzi atali petelo atali yohane bango nyonso balati bamvwela mayebi ke mvwela oyo ya yesu alati eza na nguya mvwela wana ya yesu eza différent na bamvwela lokola ngai moyi nakende na boye eza te nakokende kaka na nsima soki nasimbi kaka songi ya mvwela nakobika aleluya yesu elelo biso bamuyaka tokoki na biso kokende na boye te toye na biso na nsima eske bato baye na nsima bazali awa na liboso nakoki na ngai te komona yesu boye nakoki te tikala ya na nsima na nsima mpe babikaka bata nsima mpe babikaka eske bato balingi na nsima bazali awa bato bazosimbela ye na nsima bazali awa nakoki na ngai koya boye te noki ya koloba na ngai ke yo otangaka makila kopusana te condamnation na condamnation na ye na ngai na nsima tika oyo aye na nsima lelo abika wana aoya ye lelo na nsima azobika yesu lelo na kolanda nguya na yesu ebima ebongola makambo ya famille na yo nguya na yesu ebima ebuka bibaka wana batia liboso na yo bamire wana batonga liboso na yo okatisa te ekwea na nguya na ye eske bato bandimilaka nguya na yesu bazali awa nazotela mishoni nazoyebisa bato ya mishoni na bino bamosusu bondima nguya na nzambe te baza mingi te na mishoni bandima nguya na nzambe omaki te
Na monaki pasteur moko bien ngai papa. Mais pour un problème on les a possibilité. Tout que nous sommes bien, boy ça quand maman na kena hôpital. Je sais maman papa. A kena na hôpital, a kena na hôpital et là on resala maka. Si ko ba benga ki yo na ngai ya pour na prière. Yo zo benga ngai ki akene sous na hôpital. Hôpital ni ako amakene. Yo za pasteur on ni la kanguya na Nzambe. Soko moni maman ya bengi biso awa. Eza na bato bato tambola. Bo ordonnance ba komona na kisi. Ba kisi. Tala bo ordonnance. Ayi papa, na kokini tu l'hôpital moko. Yesu asa. Kino de l'ordre na bomoni. Amen. Na bisi musali wana ni pasteur. Ba bengi biso awa toza ba pasteur mine. Babengi biso wa pona babenga kiyote mama ya ki sangu na Yesu ali ko pika abika mbuya na Nzambe atika mbuya na Nzambe simba yo mbuya na Nzambe bongo na makambo na yo Yesu alibinanga simbi nani wana na yo ki mbuya boke sani ni nani simbi ba yeko le babenga yi papa yo poza la terrible. Et bien là, tu vas dire tout à il y a tout dans la simba. Ko simba na ko tout est dans le côté. Tant qu'il y a l'église simba. Simba di la kana na Nzambe. Ndimela bolimo na Yesu. Il faut yeba malamu. O yeba malamu. Ko kena kate tout à tout. Tout. Bana balabina ngo Moïse mbie azobeta kuna na tene tokeni Moïse mbie abito ke na sentiment to tango yé ko yaka na sentiment ozo ya na zo ke ne pas na Nzambe na le problème avec décision avec précision au simba tu l'as vu tout à tout. Mais tout à mes colonnes sont très la cérémonie. Tout à yo bazali. Tout leka. Yo pasteur aux autres na kati. Mais na moni maman moko aye. Atie ma bonza fukami. Na bio yazo si maman. Différence est na tie ma boko. Pour moni ke boya za musali na Nzambe. Tout le monde a le droit de soutenir. Na yaki kotalisa yo sango na Yesu. Sango ya bolingo na Yesu. Abikisa ya ofe. Maman dit la manio sateka koteka lisoni. Ba epsiete kuna lobiko ya o. Ozali loka koteka te kende kaka. Ndima kaka. Batakondi mama zalia. Amen. Batakondi mama zalia wa. Amen. Kondi za di boma kondima. Kondima za facilité. Kondima. Ezana bakamu susu yo pasteur ba yeli yo mutu ba tie wana. Soko za kondima te mo tene maboko. Mama yo ayoka kisanga ya bokonzi ya Yesu. Ya nguya na ye, ya bolamu na ye, ya mawana na ye. Yesu kolo mawa, Yesu kolo mawa. Mbala ni bosuna mona munganga asombela mutu kisi. Ezaki na kalembelembe. Docteur ya komba kisi pona mwana moko. Mwana wana zaki mwana soda. Banda pesa ki bango ordonnance. Bazo yunga na kaka. Miso mwana bali ko lebuka kufa. Docteur ali be kala wana na pesa bino ordonnance. A comprendre te loko ezate. Eza mukolo e bafuta ki ba minganga. A botoli ordonnance. Ai mwana wa kufa te. Mwana kitoko boya kufa. Azimbongo a pesi na infirmière. Ba somba kisi. Abani ko traiter mwana wana. Yesu azali musamalia oya kamataka moto
amemi yo na hôpital alobi traitement nyonso bokosala awa nga mutu nazwi yango en charge nalingi nasilisa na ngai awa est ce que mutu yesu azwi en charge lelo azali awa otala ndenge bazomona wana est ce que mutu yesu azwi en charge azali awa te tata wana o naza na mutu te naza na mutu te yo ozoloka mutu ya ndengeni bongo ya telemi liboso na yo ayeli nani ntango nazoyema nzembo ozotelema yesu ndeko na boli